Moi nana oya moi ça na bandu na poto wana alobe na ngana za na 5 personnes na tala maraté mais na ndimi pe na za 5 personnes na poto o batala ngaka ekoki wana na kokende moi na ngomba kuna place bakenda somba ba vie. Est-ce que bike ba vie belé ba mission bakenda somba ngona mulili? Wapi? Émission ko yana ko yebiso na otangelo na mutapesa bango ba nombre de vie. Ngana okende bongo te pona na bebisa vie na ngate et puis maman biso bisenga gérer ko comme PDT. Kanda nzambe ko kitela tina génération C ya ba moi na ata mwana makolo bana poto poti lelo na boy ki PD mais na comprendre et comme yena Tracy pro et puis Tracy yo nga na yebi Tracy na mona ke mona malamu mona cheke na barranger ba ya ba Vincent ba arranger ba Frank Stemay mais na comprendre Tracy c'est mi micro zo démarrer de connaître na niveau moko na yo ningo mona e bongo rolo belani eza mabe eza Tracy na Mike lo combattre eza bato bazaka pembeni na bango soneti leti Tracy ça pembeni na leti Tracy oyo yebi Tracy muto azaka pembeni na eti Tracy azaka pembeni na maboleti na impoli de la presse impoli de la presse moi no akola na ndako bateka ka gene moi no aya sans éducation na internet afing akola na ndako bateka ka gene moto ya mibeko avocat mais vision na ngai na za la journaliste mais koyena ki journalisme et yene na sima théâtre peut-être théâtre zaki tremplin na ngana ko ma chroniqueur on se comprend mena zaki na bande ko linga leti ba vina ngaba no pesa moi kombo kimi ba information na RTNC à l'époque na bande ko envier bango makasi on se comprend ezate ke bata maboke et puis soki bazu muta maboke te soki na ina animation culturelle na art dramatique eza presque eloko moko na musique oyoka bilomo balobaka o sala déformation corporelle oyo quand on a musique oyo quand on peut na animation culturelle donc un artiste comédien en qui koyani na chronique et ko ça na ngwe lokote ko déranger te bato balobaka bongo baza ba yuma baza ba sans esprit ba banga ka Vasco le songa sombi car ko banga te pour lobi yo pour somba le panier circule encore bomoni bato balobaka ke mutama boki akomi na chronique ndenge nini na ba notanga ba chroniqueur ba tama boki na mitu baza na impact ko leka bana belé batanga ba ifasik banda otanga edenga na bani nanu na Ariette Kajinga depuis na Suède na PC Mbote azaki actrice comédienne na groupe Simba ya solo oui bato belé ba bango te mami nono mtasali ça test to qu'est-ce qu'on a petit na biso passeport rouge actrice ya président Caleb Adam Siluzolo mtama boki le ko anga mtama boki et puis ba na succès on se comprend ngana yana omoni bien mo ezalaka so yena musalo yaka na référence et belé ba yana ba référence te ya omoni bana bakola na bandako bateka agene bana bakola na ki impolitesse mama zo bula na butu asali kindumba ye l'état ko bongo so yo kama na lobati bana bakola na mauvaise éducation ba yana internet mama na ye asala kindumba ayaka butu s'il te plaît au moins ko makambo tolo ba tolo ba makambo tolo ngola ba mama baninga betaka liso boye tanga fina mama muninga afinga mama na ya fini mama ken piana donc ken piana ne mona mbwa donc voilà makambo sika c'est bandi beauté image www.beautéimage.com site na biso sika nous obika ba image on ezala ya masolo ba professionnel ya banda ngokala siko site vandi au niveau de la formation un biso d'artiste ba comédien ba pasteur ba mariage ba fête ba nini ba mission ba concert beautéimage.com site na biso sika elenge wapi kuna siko to mina ngenda ta sakama asambela kama donc on a deux fois beauté image à suivre. Ya merci na balandinions tout ya www.beautéimage TV Vasco de Gama na pesi bino mbote les soins taibo de la presse donc yo na yebike batu tout balinga Vasco de Gama ba mona Vasco de Gama Vasco ngoyo donc bana poto partout tout le lot rolobelani lelo actualité za nanyo asalaki boye nanyo asali boye siko etanki ngana Vasco de Gama les soins taibo de la presse ya na lobeki non lelo ifona kutana na D57 de la presse ko D57 sango nani donc babi kombo ya kala adie sur D57 de la presse donc na yebiki na batutu ba otala biso boa déjà recepela par rapport à alliance auto ça na bino so na talibo je dis merci à Coco de ma cameraman pro babi ke no cameraman no aleki ba journaliste na bango na soins taibo yo kakech bravo. Pourquoi pas à beauté image les meilleurs de Paris c'est na talibo na sibele babi plus importante
babi femme plus importante dans Nancy Bele bazaraï morote ce pe Nathalie Lesukuna. Je dis merci à toi, merci vraiment. Willy Mikobi, président de tous les plays, donc président de tous les plays, Willy Mikobi. Dessin de la presse, s'il te plaît, ceux de Jokoya. Vasco. Ah, tata. Epele. Neni santé. Santé za nango kimia. Mais le brisque. Brisque na bandal kaka toujours circuler na biso na masa na biso ya cameraman na beauté boy vraiment ya swag boy ya sointai boy vraiment cameraman moko combattant non ngamoro danger à combattre dans yo présentateur teza bien eza elo mo encourager moni ba technicien na baka na lobelo mo pona ba technicien baza batu mineni on est basala ka biso de faut te pesa bango ba honneur wana. Donc merci vraiment. Par ça, neni ba actualité, bon tout bandano santé, j'espère que déjà ça va. Pour outer moi na Bangkok santé ça bien sauf que ba malaria na biso Kinshasa po tozana mboka ya bangungi. Faut moi malaria zalaka. Santé za nango calme et puis ba fanyo surtout ba ebi DC7 de la presse beauté deuxième république moi na mobalo abenda ka beauté te. Donc beauté na tikela bino tala ndeko za bo. Do yo benda no. Nga benda beauté te moi te na pakola même na pakola roux na poudre te. Donc lule somo ça lula ka ndenge na zabu. Ya bah il faut muta se pelar na ningaza donc non complexe quoi. Donc bravo pour ça. Si ko lelo to ko lukayo tout ça ba analyse mo boisia ba journaliste na théâtre. Donc le roi bino donc ba benga bino ba na mebi na ninga ochola. Ba ta maboke. Et so appelé. Te nga ça la plaisir parce que maboke aza ene na biso aza mbiaka na biso na mamba théâtre. Temeke bande ko benge papa maboke yango elo to sala pe ba ko benga ngo maboke do maboke za kombo mutu batebele ba confondaka bon songa so ba benga ta muta maboke na mona ngo normal eza ngo normal eza ka ba bitala artiste ya cinéma donc dérange ngati. Bon na miso siko ba utiliser net kombo maboke le roi qui no ingir bani donc bo comprendre que non mutu na mutara fier par rapport ya kombone siko dessin de la presse. Pourquoi dessin site DC7 de la presse pour Nathalie qui battu beletara yo déjà sur Ntaïbo Vasco de Gama sko ngapeta on a yaka na internet pour ngata on a yaka franchement na kutaka matika songonde mtando sa succès après on a ba massa bazala na bango na terre na bi na ko na kombo nini batu tu ngai boy ngana bi alokwa DC7 pe na kini ba boy yango bazo boma na bango ngo. C'est que ngana sonanga kombo wana DC7 de la presse meki na tout on a boki on a ravé. Po yango po frère ngo se bando kanga ke na ozwela kuna. Ce que tala DC7 de la presse. Donc na tchabongo po internet vraiment eza soko lali ba ko matelo likola zolo. Matelo likola zolo dans makambo siko bon tout ça moi analyse mo boya muke pour na yebi to ana tamingi te po OK travail donc siko lelo to mona ke non ba comédien belé ba komi ba chroniqueur ba chroniqueuse siko neti yo moro ezadi ya quoi neti yo lelo oya na média étant que chroniqueur le pourquoi na ya na média en tout cas eza question mo malamu na ngana expliquer ngo bato beleza et là mo bato ba confondaka trop nani Vasco. Au moni na Congo to ngwa pesa batu chance te. So otali président des États-Unis lelo azanani. C'est un artiste, c'est un producteur. A joué ba film président des États-Unis. Vous comprenez? Ba George Weah ko koloba ti azaki joueur. So ezaki kaza congolais na mito joueur mo boy président république. To bossa ni ke tango yo so fa na ko so beta ba dame, ozo lekisa tango mutu na mutu so préparer mutu na ye. Donc un artiste comédien pour aya une animation culturelle. Oh yo neti nga na sala keza na journalisme était pour na tanga na ifasik mais na ifasik pe basala chronique te basala pas animation culturelle te animation culturelle eza na ina voilà siko géri na enviaka ne à part théâtre na enviaka na sala journaliste malgré maman na nga baki fona sala moto ya mibeko avocat mais vision na ngai na sala journaliste mais ko yena ki journalisme et yene na sima théâtre. Peut-être le théâtre est tremplin dans un comme chroniqueur. Vous comprenez mais na qui na bandé ko linga. Les ba vina nga ba no pesa comme comme kimi information na RTNC à l'époque. Na bandé ko envier bango makasi. Vous comprenez? Exactement que bata maboke et puis ceux qui basu muta maboke té. Ceux qui na ina animation culturelle na art dramatique et ça presque elo comme on a musique. Oyoka bilomo balobaka oh
sala des formations corporelles oyo on a musique oyo on peut na animation culturelle donc un artiste comédien akoki koyani na chronique et ko ça nango eloko te ko déranger te bato balobaka bongo baza ba yuma baza ba sans esprit babangaka parce que lelo songa sombi car ko banga te po lobi yo po somba le panier circule encore bomoni bato balobaka ke mutama boki akomi na chronique ndenge nini na banotanga ba chroniqueur batama boki na mintu baza na impact ko leka bana belé batanga ba ifasik banda otanga edenga na bani nanu na Ariette Kajinga depuis na Suède na PC Mbote azaki actrice comédienne na groupe Simba ya solo ah oui bato belé ba yeba ngote mami nono mtasali ça test to qu'est-ce qu'on a petit na biso passeport rouge actrice ya président Caleb Adam Siluzolo mtama boki le roi nga mtama boki et puis ba na succès on se comprend basé belé ba na chronique et simbi pe puis chronique wezanine ezana nguto moni bate bene bakenda ko français o ni na poto de ba français makasi ya moni nga na chronique na lingana ba français ti bana biso bana poto balinga ba yokola lingala na sala ku de émission na flat jomo abina j'ai eu ça l'émission na flat puis flat eza na poto pour les endroits bitiko na kini wana ozola kisawana donc koko ya demazo bango balinga bango balinga boye na balabala ozolobela kini ozo comprendre batunde balingi ko kangeloko koma ya bango batebele ba mona chronique on dirait ça et là on a ba botama na balinga batu msuba yati et ndo nga exemple mouvement pesanga sentiment ya rosa kopo yo na pesi mbote sika za na yebi ya rosa déjà na Afrique du Sud matika songelonga ba bébé ngape rosa parmi ya moninga ta premier jour na présenter émission to za ba artiste belé bembe ya ndeko na biso Yokozuna première émission na internet yango wana ce qu'on moni que na dire na internet na umeli na internet sikoyo matika songona succès na ye wana série wana à l'époque aya pesinga mboto abiyaya na yebi na théâtre mais loko kotima solo yo mais ba yuma musuba bavana na ko ba chebo o so esa ni na mutama boke morobo OK tozana ba bagage na mutu to tangi banchiki mabeka ya musalo ezakande o comprendre te puis batu bazo finisa batu eza banani bana biso abasi ya théâtre aye lelo cordon to chef mobo ya site Adam Soneye Adam Soneye sans l'accès ne basala ka chapeau sans l'accès boulot yango pe baby si kopo comme fingi sabiso na bata théâtre ko ça la chronique muta théâtre ça na problème te bozo na muta uti ndako bo pese micro aluba abande bi miso so ko e bangisa asa la sko chapeau asa la des annonces asa la même sous introduction moi so ba sous question akokati muta théâtre parce que azana art d'abord quand ça être chroniqueur il faut ça na art de parler. Même journalisme, il faut un art de parler. Au moins, moi, je suis là timide, je suis là, micro. Aïe, ce qu'on a encore un gâté. Parce que chronique est blonde, biso, Jerry Kobetox, Makila, Zakari Bababas. Et pour moi, je suis moi, Zakari Bababas. On est fier, on est fier. Bate belé bakta, bate belé bakrecha vezak, le baby des professeurs na ipen. Bate belé, atobo la peine na ipen. Attends, université, mon appel nanga. Neti bana ya mo bana ifasiki ya mo baboya te bana ifasiki baboya raté papa moni bilo monsieur zakani za ba guerre na biso ngabe nazo bana ifasiki belé na chronique baya au PCP micro ba sala chapeau moins ayi so kuna basala ma rédaction ngakutu mikolo na D ba silisa mikolo na ozala bango ozo comprendre mais bango ce que le bo maboni bango bazoka théorie trop pratique moins parce que biso to na pratique ya des gars donc oui maman bandi maman yo mona joueur congolais so ke poto mboyele maman ba théorie te kene na bale mala moko ndebe biso to na chronique ya merci dessin et de la presse siko na nga to so la non likambo par rapport que non ya mbutu o ezala makambo pona yo neti dossier mo déjà ezaboye et par rapport que non ya Mike Lokamba na Tracy na yebi ke yo po ambiaka des jours yebi déjà ba maramnini par rapport na yo ero mona ba maramba bongo ezao ba voice bimi o ba nini bimi po na yo par rapport à ngo lobelani. Non, c'est vraiment déplorable nga et ba comportement monsieur comme pe sanga kanda et moi comme pe sanga pour sana tika nga musala ngo mais soko tiki pe biso ba famille ba liaka na makambo po ba te belé ba na musala yo leti ya baba na basi ba ya ko bakisa ba client bazwa mon pono na bango balongwa na ngona libanda na ba imika na bango na banganda basoso na bango ba yena ona chronique mais biso ba gérer père akufa tiki lupangu te raisonner siko ngape mona liboso parce que faut bunda na niveau mo tamoni kopo eza bien kopo ekundela nga papa na nga kopo yo mona ko théâtre ekundela nga père na nga donateur aso mutu mo ba yi azo sakana nango eza vraiment pas si donc Mike Lokamba c'est mon frère
aza parmi bato ba encourageant ata on a na chronique na monaka pembe na Matika Songo na yebi na babitide wana te puis Mike Lokambazaka alors peut-être na émission na monaka trop timide mais na comprendre et comme il y a Tracy pro et puis Tracy on na yebi Tracy na monaka mona malamu mona cheke na barranger ba ya ba Vincent ba arranger ba Frank Stemay mais na comprendre Tracy c'est mi micro zo démarrer de connaître na niveau moko na yo ningo mona e bongo rolo belani eza mabe eza Tracy na Mike Lokambate eza bato bazaka pembeni na bango soneti leti Tracy ça pembeni na leti Tracy oh yo yebi Tracy muto azaka pembeni na eti Tracy azaka pembeni na mabolet na impoli de la presse impoli de la presse mwana akola na ndako bateka gene mwana aya sans éducation na internet afing akola na ndako bateka gene tika boye ko bavia bandako na biso to bandako nini kombo lata na kutu kombo ya famille eta lata nika kombo wana lokwa pasa star famille on peut ba complexer ba na star te bandimika kombo wangu avant muta famille est-ce que bike ngana za famille kamiende bato belé ba ba te ngana za famille kamiende ke na nyanga 18 chef ya protocole ya school Mobutu c'est mon oncle Ndoinanga si on a collé na famille nzala pete on comprend te ngana tinga kombo te soko beti komoni komona na Facebook Jerry Kamiende on senti que tous les Kamiende ba na Londres badoli Kamiende so yele ti kombo wana ezala kombo na yete ezala kombo famille na bango te ya kombo famille na bango te Vasco tika to zonga na dossier to na loba batu bazobe babebisi Tracy eza mabole mona akola na ndako bateka age impoli de la presse amankane mutu nyonso ibangone mutu ba kosi Tracy bongo Tracy c'est mon frère ngana lo bango devant caméra azaka timide d'abord ba technicien ndeti ndeko na zo filmo po yoki azo gangeza rapasi technicien a raisonner makamba osala bazolo kwa batu babeta instrument na musique ba musicien pour ba musicien za ande bango batasimane ba benga ba musicien donc bazaka trop timide bazaka trop artiste so ngana mona Tracy aloba aneti Tracy alobi bongo po ba utiliser ye pas mabole Tracy mkolov mabongo est-ce que yo bon yo pour utiliser esenga H pour utiliser muto esenga H te esenga H te zaka ndenge ki impolite songa presse ngezo kende ndenge zo kendele pe muto andimine pe ba utiliser donc ngai na kopesa conseil na Tracy aux parents mobali ya Glody Diasuka aux parents botika biloko wana c'est pas bien Mike Lokambazane ndeko no bosala ka site moko boleka batan ebele pour la niko bimisa na ba secret bongo onga na kabela o pantalon onga yoso kabeli nga pantalon est-ce que lobiso to soni fo bimisa ngo tala biloko boye na internet siko batu ba poto basunga biso betan batala ka bongo bamona biso bandoki bamona biso ndiye batu moko bone era exemple ra lo ande yana mutu mo boara na Londres mutu mo boya bien aussi pas mima dialo na PC mboto wa mo boye mo basket lelo o PC nga meza inutile donc eza bien te soki yo pesinga pantalon lelo eza na mo problème te ozande ko na mobalo sungi ngai inutile to ya lobela na TV batika biloko wana mais ngana ko nani batu basa pembe na bango Mike Lokamba na mona Mike c'est quoi ça Mike na mona ke trop batuté Mike na mona ke trop batuté d'abord Mike pe azaka trop na Matika Songo on ndimita ko utiliser Mike na babiloko wana mais zaka kande buzo bezo za la trop na internet so par rapport nino eza base ya ti lelo ba koma bona est-ce que ko yebisa biso c'est elo eza base eza nini base auto ka to créer na internet omoni base na base toza na ba parents toza na ba ndeko obi bata poto bakomi ko sepena biso te ngana yo to swani to finga papa na biso na mama na biso ngana yo na TV c'est pas bien et puis ba site na bango basali wana to yango site mo boye na site mo ba benga na bango bino bo créer boye bino bo finga boye ta biso to ko finga isala boye ba yoka na bango alors que ndebo na minute to sala boye ka papa na mama ba vai na bana bango na TV ba yoka yo mama na yo vraiment yo finga nonga na ndenge ni osume jamais na ko finga mama na mama muninga papa muninga c'est pas bien donc biloko wana surtout il faut essayer na internet yango moninga micro na ebi nazo chasko ordre de la presse na ocha ordre meki na boki on a ravé mutaza teti te tala papa ngana za te au moins bato ba ngana teti ba teti te ngana leka vigno surtout moi mobala leka ngana leka na sa ya pont pokata Brazzaville na leki na sa pont na kati na ke Brazza sana futa mbongo ngana lala moni municipal na lala na menasa la chegete na mona palais donc na apena donc esprit et puis na banga mutu te na banga kanzala na liwa na kotika koloba mukolo TV ko bongo na radio
donc il faut pas zonga na nzela ba petit lokola ba lekechu tala bana na ba na presse muto on ndima ki pede na TV azondi ma ki pede na ye na TV papa tika no makambo ki pede zelo kwa soni to biso to koli ponga na lingwele yo nango ngana na lingwele na 1986 na sala mwa muke mais na ndako yeba makambo soki mwana moya mobala azota mwana pede mama wana ko pekisa mwana ta mwana pede mais lelo ki pede comme nango normal batu bazo ndima na TV na lala ki kutuna alo ba pe na TV alala kana ken piana. Est-ce qu'ils sont normaux? Est-ce qu'ils sont normaux? Est-ce que ils sont normaux? Internet. Natala internet makasi na tchaka ba wifi na natala internet. C'est la stepe balali ba mi ba na mi ba balali pongi est-ce que mabe? Alobi balali ya ko coucher papa. Alobi mo ya ko coucher. Alobaki yango. Ya ko coucher bango mbali. Alobaki yango kasi po ya za pede. Aza nani? Aza pede. E bo yo ba ngote. Te na ebite. Oh. Ah, bana poto. Do yé pena yebite ki. Yebite ki. Garçon nazaka pede andima azuko et puis azuko sa makambu ken piana balala na ye et puis balala na prince mwana ya babi andonga o ken piana asilika lepo azule mbanda prince est-ce que ça normal ndeko nanga tika na koloba boy mwana wana na ebisi yo akosana liboma mbenganga na téléphone o ngana kalikilaka yo tenga bitala omoni nga géri. D'abord, le président Bimisa na théâtre aboya kufula ngana na nzonzing. Mais tetike naza na pesa bango devoir bobeta na internet bobeta film ya mado. Na mi fula na fula na bana. Donc ngamuta akofula ngati. Na ko kene pas moi cité bokangi photo atio maboko na ofula yo mabole. Nani? Aza attaché de presse bano ba François Mukusa. Ata muke bo na émission lo ba ngote. Mais un attaché de presse. On est boire un problème. Tala papa, au moins ma bana Congo, ba mom sous to lobara, il faut to contrôler. Attaché de presse. Oui bazana. Attaché de presse et puis il y a musicien nini, héritier Watanabe. Héritier Wata Gogan. So yo za l'attaché de presse na ye. François Mukusa ta émission lobara ti. Te obosani attaché de presse ya héritier Wata ezaka Dadi Mola lobo bosani. Te ngana bosani te. Yemo ka loba ngou ke na émission kaza attaché de presse héritier. Aza pas engagé kuna. Mais attaché de presse au conférence de presse eza bachake na sima. C'est kaza portier. Portier. Yem ta kotsa batu na ninga sima. Siko yana problème mo boza ki non nungu eningisi poto ki non. Yana ser na biso mo boy. Ozo tanga komone ana o se pas. Obango tanga komo Karine Mokonzi. Kanga tengi komo Karine Mokonzi. Oh ki non. A voyager mais siko babi que non yo ne mto eba ba dossier babi siko na tuno sikaza po yana mutu mo Cédric Lomboto fondé donc yana pesi Lomboto omo babi que non nazana aza ana Canada ya siko bini siko ni Rose Bula la kanobi omba ebisinga de gama tuna dessin c'est sikani yaza. En tout cas merci beaucoup bandeko botindi maloba ba tuna ngesika naza po ngai naza portefeuille ya chef ngana yana omoni bien mo ezalaka so yena musalo yaka na référence ebele ba yana ba référence te ya omoni bana bakola na bandako bateka gene bana bakola na ki impolitesse mama zo bula na butu asali kindumba ye l'état ko so yo kama na loba te bana bakola na mauvaise éducation ba yana internet mama na ye asala kindumba ayaka butu s'il te plaît au moins ce que makambo tolo ba makambo tolo ngola ba mama baninga betaka aliso na boye tanga finga mama muninga afinga mama na ya finga mama ken piana donc ken piana ne mona mbwa mamni no lo bana na lobi boye omoni bulo na biso oyo il faut to omoni fimo azana bandundu apota benganga alo bananga Karine Mokonzi lekio na succès na bandundu apoto risi za bandundu apoto yo ebiango te yo ko ke risi o risi kinye leki yango Congo leki risi mutu akosa ote Congo ele omoni nga na miti so bapesi nga visa ya risi na okete na sala no musala na zo aso 3 salaires oyebike batari te oyebike na zo 3 salaires oyebike na zo 3 salaires na zo na lourd production na zo pas Christelle Mamou na zo na chaîne oyo Africa nini Beni Africa donc na desa nena zalaka so oyebike batu muso ba sepela na risi o ba sepela batu bazala risi bazala bango bien bazala bango bien mais fille wana kaka wa loba na ngana abaza vana na bandu pour risi za bandu na poto risi za bandu na poto risi ko na Paris ata fille d'ici do risi ko na moi makasi mbula makasi malili makasi ngako ke risi te
Moscovitch il mona ndeve shaba yaka na film et yaka na badni na ba papier siko boye biso non azana wapi azana Kinshasa azana Kinshasa so azana Canada Vasco na ninga yo beli vitesse ag muta komi na Canada aza mokonza vidéo ba vidéo asala kana tantine Fanny asala na Canada azana Kinshasa awa omoni bientôt bombe mo ko bima akolela otang yete bisaka ye akolela okitama ya misu lokola ye ko tumula biso ba misuso bientôt là hommage à Kelly azana Kinshasa et puis na kabwe mwana ye René Abiri kizengi mwana mwa kola miyo yebele nkele azaka mayele te na chiki famille ba René Abiri mama yele mais mwana na zoba na niveau moko heureusement ya na chronique en pe bon malgré chronique en sala ne pe sala ne bien René Abiri komio merci Karine Mokonzi 001 ah OK ku tuna OK sabato cheli babe ba refoulé bato e boka yemo nda OK est-ce que yemo tacha yeli babe o yemo tacha yeli babe ko so ba so yete ba ngaba refoulé ba misi hérité te yo mona moto na internet bato nyonso tu ah bo memi mutalibabe na bosangisi na bato malilala ya kopola botia ona kata malala bien azana Kinshasa awa azana Kinshasa pa na ye boye ba pa nete na bon marché azana Kinshasa awa pa na ye avandi na ye tellement que ba bezi nyonso esili yango moni manike en tout cas na pesa manike félicitations manike lo bana ngai lo mo abigeri bato ba publier mitakala na internet bato ba publier makamu nyonso beze esili toko publier nini na minute o beze esa la succès eza beze ya mwana Koffi Olomide o bakoseli makambo asali film ya porno à part na Mamadou Ngasama oya aide mwana na 4e étage azi mama mukanda à part beze wana beze ni so esa succès esa succès na yaye te yumu bato ba olobela ngo ake Canada ta za Kinshasa azo bomba no mba nyoso na eza banini eza ba envoûtement ba bengani no na RTGA envoûtement wana ozoye ba ndenge no bimela te bon ba bani to chelo boko bakata dimanche so leki na RTGA te dossier na kuto sila omoni Vasco mutako saute mukolo moko te ko finga musicien te papa zelanga no niveau no na kola no na palin donc na hebité mukolo moko te ko finga musicien mona na ko mo finga Tina Fabrigaz lem soupe neza na Fabrigaz achela ke tolo na sazo lela ah muto na sala na tia na clip nanga et puis mona pasteur yemo ko peli yemo sou pasteur so tala pasteur alongelo bilamba tola na se asengelo mabe panzami asa nini ala ngwa bilamba no so tala na se asengelo mabe panzami ozo dernier bila kele mabe au Canada et Simbati te ana Canada te oza numéro na yakini benga ngo esona oyamba te po ya banga ko yamba soza numéro na kini benga ye eko sona ko yamba te azana kini Karim Mokonzi azana kinya to baibe mamba okimeza te komba kajao mambo ngakuna sepela ndi bakanga mamba bata to ke su poto te to sukela awa ko to bunda komba aluka komba to ko bunda komba to sisa komba akima te e mo kima ko sabato nana Canada nana boy ba fa ne pe musuba koma mama salata vidéo 1 minute asalat ngami da la Taylor la mère de Rizana et bisinga ki noté à Canada ki osala te à Canada ti a ça nini système ni ninga système zemi ninga système mais so za zema bota ça ne pe na mona te so za na zema bota ça ne pe na mona te HB zo kene menopause pe ke surtout menopause abata presse et ya mbangu moko menopause ya ba fille presse et ya mbangu po baza trop moi ba fille presse bona fille bango te mais baza trop mobulu ba fille na ba garçon na presse banani o ba bata buzoba makati tala bata buzoba makati za bana basi obi lelo so ba benga so ba chronique ya pona nani na peso pour l'impoli de la presse omoni siko lelo so ba benga so ba chronique eza pona mwana mwasi pour l'impoli de la presse mwana muninga ndeko muninga bendio achio na générique na fulio oyeba na kakutu malamu te on est ko luka bes et puis tala Vasco c'est pela ka yo poser nga question chenga micro mwana mai wana ayeba ina mutakala na internet ayeba inte ko poser mutu question yemi sa na émission ni na sala o sepeli sa yo ya mamu te sepeli sa te toza ba fanatique te na bata poto na tuni ba ngako tu dommage pour na tala atenga batu mingi na tala ngana iba maele alo ba papimboma ba ya nati lokole ba Marius Munga bato ota mutu mobo na so ye émission nini asala oya poza mutu micro bo sepeli sa na manotanga
équipe nationale na mobimba banana yé maman na bango Karim Mokonzi a posé mutu question boué oyo kozwa zoba ya Lekechu PD a posé mutu question boué c'est le problème na Lekechu ngana sina bisaye na obundana yete aza PD ba comprendre que moi mobala to wela mwasi ngana to wela mwasi ndi wela mwasi batu ba mona ko tu pembelelo ba se pene ba ta photo na kala ba kota na Facebook na ye ba beta komo na ye ba kota ba photo na kala tanga ba no sa théâtre pour na théâtre pa yeba na eta no sa pa muta masibi yo yeba kai pa muta masibi to yeba ba jibombo to yeba ba kanto elonga feti ye to yeba na ba krisia ko tutu ba yebani et puis azaka muta mwindu akenda ko pakola makasi aza solo produit makasi moko mwana wana Lekechu na ki PD sangisa suna ki PD avant da bien te na kiti nzambe pena to kola mukana to mo bote nzamba bomi ba PD te baba tout papa na sima eloko ba ange ba yebisa pena nzambe moni miso tindaki biso to vivre ngo Sodome et Gomorrhe eloko nini dessin 7 de la presse lingara te na makamba presse eloko na lingara te bano bakola sans éducation ba na internet batika ko bebisela biso musala biso ba musala tozo sombela ba mama so maputa boye to memele mama zwa elenga obota mwana lelo ba mo fingisa biso na poto ngana lobaki so ngana bande ko lobati na bina ko loba po eza éducation na yokuta na internet yo fingi ngana leka na radio na finga na ko finga na TV biso to banda lobati mais to ko bi ko loba po nini bano bakola do baza nene mabole mutu munene PD na DPD na ye René Abiri na Lekechu équipe nationale a comme ça ya ba mibali ba PD ba la basi ba lesbienne tika boyego oyebite ba sa ba lesbienne ba lesbienne ya makasi et puis elo esali ke yango ba yoka na raté oka mwana mwasi abotoli mobali ya PD abotoli PD mobali na do bilo mo sala malade envoûtement OK voyage ba refoulé otendeni bilo ka bon. Merci Nebi que batutu ba olanda biso donc c'est on le na il faut to ya kaka et pas dessin 7 de la presse ba vérité et bima c'est au dessin 7 de la presse bi que yo pe tezela na biso lo moko René Abira fingi ken piana azanzo to makwanza ti ando soko na piscine mais mobali aza mobali tango monike muninga azanzo to makwanza asoko na piscine yo pe sala pelo kwa piscine nga che mabona bakata so sala ma bilo wa piscine René Abira Nena. Yeso ka longoli bilamba. Nena. René bi mwana mwaza pemena na Karim Mokonzi bo. O akenda bafuka mabafula e. Mutu nano zaka na ye azamutali babe. Yango moni botika mabatu nyoso to batira bino ba maboko te. René Abira beba mwana mo marga kola na ye mayele était na classe zoba mieux partout mais aye susu ko sangana susu na poto do. Ba yango kane bango lelo to. Te na kane bango te batika ko finga manike d'abord on m'a dit polémique à maniquer sur côté d'internet. Quelque part à ça là musalani mais ça moi si artiste. Maniquer ça moi si à babi andonga chokoro oh le l'homme qui le tika la geti lelo. En plus la maniquer ba français la tête bien. Quand ne ba finga ke mabe wana maniquer elle parle bien français. Maniquer ça obi maniquer avant na bandal na veni Pumbu. Papa DS Mukandila. Obi DS Mukandila ndo beta pa bosi. Oleki pa na bango papa maniquer avant na bandala bien. Aza le pont na bango baza ba sans adresse est-ce que ba bimela toyeba te ba famille na bango ba koko na bango toyebite mais ba finga amanike ba finga ken pe no papa na za soda bon so papa muninga za soda za problème to ken pe na pas za soda ça ni net so bana ba mbila ba Zakari ba biso bana ba mbila siko eseni leti ngapi na mona mbila siko eseni ba mo finga ken pe no mona mbila mo ka boye ye mo posa mbila boye na ba finga la ken pe na nini pourquoi za pe na fali yo zo finga musicien mais so bazuka makolo na yo po mikolo na Facebook ekomi bongwa so finga mutu bazima makolo na makone ba kokanisa bato ba voter siko zwa makolo ya musicien eza bien de musicien azana ba mbila na mupanzi na ye azana ba maître ba ko beta yo pamba même so za pe na famille passe famille keba bola mukana tongo chacun pour soi Dieu pour tous mutu ko aider azate ozo luka kimia me ka yo mpe mutu koti buzobo par rapport ba muchodo oyaka na ba muchodo na yo na ba muchodo no oka na ba makambu oka buba batukuna ba obunda ba muchodo ba obunda batu ba ofina pour ba boka muchodo de la presse na yaki nango pona nini muchodo de la presse ezande mona nga gérité nga gérer na marque na muchodo de la presse ezana marque nango muchodo de la presse ezana nini Vasco so mutu azo toucher yo zana na problème na yeto lingino koloba te ozana raison biso to tindaka muchodo asa takina mutu wana
Moni mission mochodo ba peti wana miki na de bazaka baleki nanga o bata poto bazaka na biloba le bamba ba basi nanga baleki nanga cadette na biso na troisième na biso na tia bango to lukela mama biso mbongo Clarisse Plasma na Darling Love mwana moya muluba ya muke ya nzoto pete éclairage na mbeto po za la basi muso otie na mbeto boye bangunye azoteka leki boye te na sala marketing baleki na pona botama na baleki ya pembe baleki ya bien ça Tanya Mabedi Neymar de la presse petite sœur Tanya Mabedi Veno yo na ebike to sala d'autres Sarah fierté oui ba Tanya Mabedi petite sœur muso mona sko makambango so za na lega bien Vasco faut betela ke tolo po za machi wa mumenu pa biso balu batolo ba bongo lokola picho mwa milai picho mwa milai wakwetu wa mankanda machi wa mumenu angata makuta uteka mu wester utumila mwanenos na ebike yo kyao. Yeah, merci, nous sommes presque à la fin de cette émission. Merci Nabi Genaya Luko. Tu vandi samai de tempo na ndenga se pesa batu nombo te ba otala. Mwana wana oya mosa saka na bandu na poto wana alobe na ngana saka na 5 personnes na tala magate mais na ndimi pe na saka 5 personnes na poto o batala ngaka ekoki wana na kokende moi na ngomba kuna place ba kenda somba ba vie. Est-ce que bike ba vie belé ba mission ba kenda somba ngona mulili? Wapi? Émission koyana koyebiso na otangelo na mutapesa bango ba nombre de vie ngana okende bongo te pona na bebisa vie na ngate et puis maman biso bisenga géri ko koma PDT kanda nzambe ko kitela tina génération C ya ba moyi na ota mwana makolo bana poto poti lelo na boyi ki PD mais za na mutu moko bisenga géri ko koma PDT na zo uta Dubai na zo lo ketcho bango bazo envier wana il s'appelle Francis Chio Muluba cher. Depuis Dubaï, merci beaucoup. Na o lobby. Ngako tu soki ba bandoki ba kote la yo pesa nga soute. Et aussi mbatenga na zamona fumuki mbangu. Ndako mibale ya mama dongo motema ya fio tingoma mwasi ya comédien oyo so ba swani na mobali esuka na chambre. Et puis benga la mobile la police te. Donc wana za mama mo malamu ya misatu neneli jafa mufinu kwa bandal. Picho mwambile déjà na bogaki et puis merci na kolo site oyo. Beauté image to solane trop wana mutu nanga depuis tongo to solane trop aza pena bato ba encourager biso tanto yaki na internet pona kutaka ye ngana za nga clair oloba batebele ba komaka ko ngana banda kala mais ozo ba référence à bato okuta te ngana kuta bato wana ba beauté image eza nango moni kongo kaka bon bato na solo kande baleke belé mais ko continuer toujours kolanda site oyo et puis na Jerry Kobetox na suka na loba boye soki na lobaki mabe ngana loba bongo te so na lobi mabe eleze yo bundana nango na osenga pardon te pona ebi eza munoko nanga je pèse mes mots bundana nango ba ba senti que na lobi bien merci na bino numéro na pesa te pour aux occasions mutu mususu afingo te aya finga opamba likola numéro nanga et c'est sambo nango na ba théâtre na ba émission boucle. Merci, nous sommes à la fin de cette émission Dema Obalobiawa Obaroyoka kuna na Obaroluka bazongisa mitali bango moi c'est Vasco de Gama Chibango Soin Taibo de la presse Nanya Koboya Koko ya Dema lingaka boye Vasco de Gama yeyo Soin Taibo de la presse Soin Taibo de la presse donc yeyo na pesi mbote na Tanya Mabedi encore moi la maele petite sœur chérie Tanya Mabedi Neymar pourquoi pas Nancy Bele très nécessaire dans Sibele Rossi Pamima Bialo Willy Mikobi ya Willy na Leli Willy Mikobi na Leli dans la pesimbote na omonanga c'est truc kilomboto pourquoi pas à Esta Rosette 2 mais c'est Nathalie Boy na musika na Leli Ahmed Djibika Carré Congo International na moni ba Enis Kapesa ba Gogan Tara 11 veut dire nani Naomi Jamba yalinga bongo Naomi Jamba dans la pesibino nyon sumbote koko ya Dema ceux qui tosandeni Vasco de Gama na pusani Vasco de Gama na ye mais yo koko ya Dema yebisa ye aluka makambo azwa makambo Soin Taibo de la presse déjà ye bateka Jésus mais biso ba somba biso na mbongo te ngala muta batutu ngala fali pupa père nato Ferregola héritier wa ta fait na biso de la forêt libanga Kofi Olomide toza biso to ateke na hote il faut na manquer nanio mais comme yo mankara bato ana ba la capacité ya s'en charger na hote mais biso siko pour hommage et salam c'est faut boye hommage à nani boyeba merci Koko ya Dema boucle.
Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Brother TV. En tout cas, bandeko, nous avons un plaisir à casser na CPLI. Enfin, de Boss Brother TV écoute na satellite. Donc, ils ont à Congo Mubimba sur réseau TNT. Donc, nous avons la télévision à TNT, décodé à TNT. Bolanda de Boss Brother TV. Mais bon dimanche, Saint Thomas, collègue Nanga Bodo, il m'a PC là. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brother TV. The Boss Brother TV. J'espère que Binomo Bomoni, collègue Nanga Bodo, a PC. Alors, Bobo Santé, Boss Brother TV est toujours disponible dans le décodeur CPLA TV, canal 121. Vous êtes toujours dans Facebook de Boss Brother, vous s'abonner. Vous êtes dans YouTube Live de Boss Brother, mais tu côté sur le satellite Kinshasa, TNT fréquence 658. Donc, Banakin, Banapoto, Boss Brother TV, tout le monde en parle. Image,